Election totika kowangana, baelection ekosalama na 2023. Toyokani? Boza na ntina te bobima bobonda. Election ekosalama en 2023. Ndenge totelemi boye, nga nakoya na Fatshi Beton. Tokani 2023 bokovote Fatshi Beton. Na nsima bovote ba député ya CRD. Tokani election ekosalama. Candidat na ngai président de la République Tshisekedi. Tokani moto mosusu te nde nakoya na ye.